Bonjour, Moni lelo te au salle interview avec Baïmoto, Aza ex-phase Mapinga. Bonjour Baïmoto. Bonjour double maître Jérôme Balobi Moutou Azali parmi bato yo Congo lobi ezala na posa na bango ma mémoire o nzamba pesa bino vraiment ya bongo ya kokoma ya bongo ya kosala même babenga ngo même référendum ya mboka donc nzambe penda pambola yo na o nzambe apesa bwania sagesse apesa mpona mboka na Congo apesa mbote mingi na libota na yo na vie na yo oyo sacrifice mpona kobondela Congo mpona koloba vérité. En tout cas merci vraiment na émission ya les patriotes tout qui n'est toujours le bosso toleka. Merci. Introduction nangai avant na d'abord na première question nazokende na pensée oyo na likanisi oyo Martin Luther King aloba et Martin Luther King aloba dao avant na banda yango ezali na koloba ke monde ndenge ezalaka boye ezalaka d'abord monde spirituel. Au moins soki déjà moto a conquérir a gagner a longi molimo et ça spirituel et en ce moment là physique est comme facile. Yango moni Martin Luther King aloba que une nation qui produit des hommes stupides achète à crédit sa propre mort spirituelle. Au moins Martin Luther King aloba. Sinon on na lingala ezali lokola mboka oyo et botaka bana o baza ba bolole bafutaka na malembe ou bien ndambu kokufa na yango ya molimo yango mona lelo Congo ndenge eza boye d'abord et produisa les hommes stupides bato baza ba bolole makasi loa ba mende ba boshaba ba Obin Minaku baza vraiment ebele toko cité bino mo boyebi bango yango moni ke lelo tozali na pokoso makasi pour na ko kangola même Congo. Alors Baïmoto question na biso ya liboso ezali yo mo omoni tozokende na soulèvement populaire à toi tout ça na voix mususu te rien que soulèvement populaire yango ezosenga ke batu nyonso lokola lelo bino apareko bobanda obete lelo kwana sete na nzela ya président na bino national na ba résistant nyonso ke ezosenga ke tokende na soulèvement populaire et na soulèvement populaire wana batu ebele ba rejoindre. Alors point na yo impression ezani est-ce que boko rejoindre tokokende elongo moko na batu nyonso ou bien ndenge ni puisque ezosenga pe makoki makambo ya bambongo bobosani te nde totiaka mbongo ya imperium pour que eloko wana esala musala te aide na ndenga kosikola mboka mais esala musala te lelo oloba nini malgré réconciliation bat baza oloboza na maloba. Merci beaucoup double maître eloko liboso na ngiko loba ke bandeko oyo bazwaka mbongo imperium baza motema mabe te baza na Congo. Alors bazwa bambongo wana bamotive peuple congolais soki balingi Congo ya solo bazwa bambongo wana na parti na biso ya IDPS ya papa Etienne oyo lelo aza te eza na bato baza bao dirige IDPS na mitu na bango bayebi ke bazokosela bango makambo te ke bazoka mbongo imperium bazwa bambongo wana babanda komotive bapeuple congolais baza na Kinshasa bambongo wana esomela bango machete soki bazali opposition ya solo balingi Kabila akende bamotive population na bambongo wana na kati ya Kinshasa bapanza baétudiant nyonso soki baza opposition ya solo. C'est ça on a ngana loba no yango wana na point wana naza pena na esengo la pesina nous posons ngwanda mbote parce que likambo oyo pendant 10 ans to parler kango et pesaki biso mo ba kokoso et pesaki biso ba ranking et pesaki biso ko mekana biso na biso diaspora comme si biso tozaki ba contre comme si biso to inaki batu comme si biso to lingaki ngwanda pour asalaka mabe na mboka toye ko soutenir ye et pesaki mo kokoso belé na sepeli parce que lelo oyo na Congo ba komo parler si esprit ya ngwanda si esprit ya ngwanda ezali na yeseki batu ezali voie de simplicité auto bana judo tango jigoro kana azosala esprit ya judo azaki pembe na mai des esprits azosala mouvement ya notre ya judo. Alors esprit lelo oyo ya message ya apareko oyo elobamaki mokili mobimake tokoki kokende na barwandais na négociation te tokoki kokende na barwandais na accord moko te parce que tosali plus de 20 accords
devant les Rwandais, ils ont tenu toujours échec. Alors il faut que ça soit ata balobaka na ndako ata mwana oyo bazo beta chaque jour à lemba suka ça la gani na que no sala te sport na koma ata makasi pona ko défendre ndako na biso ezala ko la biso bato oyo babengaki bazali mayele bakoki kolibere mboka na biso Congo bake na bakor ya marque na marque bo comprendre que esimbi te pendant tozonga kaka na voie ya simplicité ya soulèvement populaire. Alors nalandaki bandeko belé vraiment double maître biso apparaît quand tozaka motema pembe tozaka motema pembe tozaka barankineti nalandaki ya mboboketu kulutu nalandaki bien lobi ke musapi moko esukolaka elongi te nalandaki très bien lobi ke tozala together po tolongola mboka na biso na bowumbu nalandaki pe so alobi ke totika kozala bafanatike ya bapoliticien congolais esalaki nga mpenza bien parce que eloko oyo omoni bose komprenaki te na baodombo na baninga na bino oyo bakombata balipokota bacolonel Paul na bafrance donc bose komprenaki te na makambo oyo mais nasepeli bocomprendre ke bandeko na biso bazalaki na problème na bino te ngai mpe dadi petino nazalaki na problème na yo te. Problème nangano ezalaki kaka ke to se comprendre que pays ezali na occupation babundisa yango na pape na biki te. Alors ngai mpe atake moko akati ya résistance ya pareko vraiment nasengi na bino olimbisa esika tobetanaki mabaku ya yambo eza toujours kulutu mama na chancellerie yaya esika po betaki libaku kaka nelandaki ya yambo parce que moni ntango moto asengi bolimbisi na makambo ngboke nango ya sika esengaka fo tofungola mitema tolimbisana ya solo parce que Congo bo comprendre que ezosenga biso nde diaspora tolingo tolongola Congo yango moni Kabila créaki moi bato na ye mpona koya kopanja diaspora lokola bino mo ba reconnaître biso te po biso ozalaki na problème te lokola bino mo ba reconnaître que bozalaki mwana kokose ya message tuka biso mpe tolimbisi bino nasengi mpe na bandeko na nga nyonso ya résistance ya pareko en tout cas tolimbisana po tovanda tosolola tosala plan nini sikoyo tokokende yango mpona kolukela mboka na biso nalimbi so mpenza kulutu na ngai boketu ya yambo tofinganaki tokomaki ntina kotushene bafamille oza nkana na ngai aza nkana na yo biso bangala tobengaka toza bankana ozoka pa ive so nga peti na yo bayi moto nateyemelaki yo te olinga okomprendre te ke otambola na mwa libaku efalaka nabetela yo mpenza sete makasi mpo vie okomprendre ke yo oza guerrier oza mutu oyo diaspora aza na posa na yo ntango otiaka moto na yo ntango odombo atelemaka ntango babe atelemaka ntango bakombata nyonso nao azalaka na Belgique na komba kulutu wana ekima ngai balipopota batelemaka bato nyonso batelemaka bacolonel lite na prince esalaka mwa fox. Alors toyambi yo kulutu tolimbisi yo ngai peti no bayi moto nalimbisi yo mpo nalandaki yo moko ocomprendre toza ensemble to parler langage moko to longola nsima ya distraction ndenge osi alobaki totika kozala bafanatique ya bahomme politique parce que bahomme politique nde tozoparler bango langage moko te na diaspora yango vraimen nga mpe nalimbisi bino na nkombo ya Yesu oyo azali mokonzi ya Congo oyo na yango aloba nano yango wana. Mais en ce qui concerne Kolimbisana, c'est beau bien, c'est une bonne chose, mais seulement si tu as ndenge pour un soulèvement populaire, puisque moni tu remarqué que trahison et ça toujours puisque batu baza na idée moro pété et puis même baloba ke batu mibale ceux qui baza na même idée te esenga ke bakabwana nde to mona ba période ya Bible na Bible Nzambe alebsa Abraham si bien que l'autre azalaki cousin na ye alobi bo pour yo au progresser na vie faut yo zwanzela so ya ok na droite yo ok na gauche so ya ok na gauche yo ok na droite. Alors sikoyo bolobi tokomi na processus ya kolimbisana et puis ya poto tambule longo mo to ke na soulèvement populaire sikoyo tokoke na ba traître na bato basa na même vision na bisote olobi nini en tant que membre pareko. OK, merci double maître. Nayebi ke bakulute belé o ba olanda nga baza ba militaire. Soda d'abord avant banda bituma na ye avant la tanja komotanga utaka na formation militaire après ta serment
Tango après un serment, na serment na ezala ke alobaka te ke na koboma peuple congolais. Na ye pour na protéger peuple nanga. Serment oyo ba soda ba prêtanga yango wana. Alors biso ndenge tozali na kati ya diaspora. Na sola ki hier ba réunion mosusu ya basango babengaki ngai pona koyebisa ngai ke pape na Rome aza kozala aza toujours na décision Kabila il faut asala lisusu mandat oyo bayebisaki ngai ke soki bango misusu bazokufa victime basanganaki mpo ekiri na bango bayebisaki ngai ke bayi moto pesa message oyo na média ya epa ya papa Jérôme double maître ya des patriotes ke bango oyo mosusu bavandaki mpe bayokani basali pacte na bango ya makila bayebisaka ke tokende na pacte de sang parce que avec pacte de sang trésor kozala te ta tozosala pacte de sang eza na makambo oyo tokoloba likolo makila wana ke motu nyonso oyo akotrahir akokufa génération ya génération bandeko eza blagi te na point oyo tokokoma sikoyo alors totalaki mpe mingi na consultaki baninga mosusu ntango basango wana babengaki ngai bayebisi nga non bayi moto porte parole ya vote origine ave honore Ngwanda soki tokende na bapacte de sang na bato ebele baobanga ke toyokani bakoza makile na nga bakebomango yango bayebisaki ngai ke tobeta sete double maître mokili esalama na mai soko tali bien lelo eloko ozobomisa bato na mokili ezali mai ya Congo Grand Lac oyo yango moni lelo barwandais motema na bango eza ya dukuduku na bamindele mai ya Congo yango bayebisaki nga ke il faut toparle na diaspora nyonso ya monde kulutu na nga dombo boyoka nga bien ya yambo bien bolobi ke tovanda toyokana tolibere mboka tokomi na point final oyo biso tu diaspora oyo ezala bozalaka na France bokutali balider nyonso bababe masombo bacolonel litaire badejo babbc bamarie hélène bino nyonso bovanda na France bozwa mai basala nzambe baza osambela mpona mai tosukola maboko toloba to oyo biso bangala tobengaka bazebola tobenga besprit ya mai oyo ya nzambe ya satana te tosukola maboko na mai biso nyonso toloba point oyo tokomi oyo nyonso akotrahi opération nyonso tokosala akokufa bandeko peut-être tozwa ngo pacte ya moke oyo nyonso bazalaka na Belgique botya mai bokutani réunion na bino bosukoli maboko bolobi likola mai wana oyo nyonso akotrahi opération oyo tozolinga tosala mpona kobongisa Kabila Kanachin mwana makangu wana na opération tozokende yango oyo tovanda tosukola maboko na Londres oyo nyonso alingi arejoindre biso na voie ya soulèvement populaire totya mai tovanda tosukola maboko toloba likolo ya mai wana oyo alingi alibere mboka ya solo mais oyo amoni ke akokima na ye asukola maboko te aleki ndenge alobi ke bolimbisanga mais nalingi nanga tosukola maboko te likolo ya mai po tonomona kala so comprendre double maître à l'époque tozalaki so tokunda bato na Congo babandaki kotia bakantine na mai ezalaki kotia bakantine mai ezalaki stratégie bokoko ke okomona mutu abomaki mutu wana ntango bino boye bosukola maboko liboso akunde bembe aokima bayebi ke ntango akosukola maboko retour eyebeta ye akufa alors po tozonga na système wana tokotia bakantine na mai eleka na bamédia eza te ke toboki esika moko oyo te biso kaka bato mibale toyokani tosukola maboko te bakombateur ya France ya Belgique ya Londres bolukisa de kantine na mai basala nzambe bazali ya solo biso te tosimbani tosambeli mpona bamai wana tosukoli maboko parce que pise tokomi eza pise moko ke il faut tokende na pacte ou soit pacte de sang ou soit pacte ya delo de pacte oyo faut tokende yango yango po toyesi mboka na biso parce que tolingi so totambola na bato ya makelele te tosali opération bien tokomi presque le 19 décembre il est des personnes bakiti na bango bamemi Roger Lumbala bakene na Congo babi ke azalaki réfugié soki tosalaka pacte mais nazoyebisa bino mais reste kaza danga kufa
babi balukula banga bakufa soki tosalaka parti to comprendre eloko wana banga bakufa parce que tosalaki parti moko bango batayi biso bakomi na Congo bakufi. Mayele asalaka parti na Mobutu bomonaki histoire générale Mayele tanga trahi Mobutu elo oni ekomelaki tika limwaka mais jour babeteki ye masasi akoki kolimwa te mpo azalaki na parti. Biso diaspora fo tosala parti ya mai mpo bozokubanga parti ya makila baza na bato basali baparti ya makila tosala parti ya mai toloba na mai mpona makambo ya mboka na biso tosukola mutu nyonso oyo akotrahi mutu nyonso oyo akozwa mbongo mutu nyonso oyo akokenda makambo nga na monike mpo tolongola Kongo na makambo ya bakor soko monike yo olingini kokenda Kongo na makambo ya bakor oza na biso te soko monike na kokenda Kongo na makambo ya soulèvement populaire tolibere mboka na biso tokenda kor ya kosukola maboko po ame depa eza kor ya kosukola maboko tosukola maboko tosaka likolo ya mai nzambe na likolo akomona pouvoir wana nzambe na likolo akomona makambo tokolobola mai wana kulutu libita ozali mutu ya media bosangisa bato na Londres tosukola maboko na mai tosukola maboko na mai papa ngwanda akosukola maboko na mai président oyo ngwanda akosukola maboko na mai mpo tolakisa ke toza na posa ya bato nyonso tozala liloba moko oyo akokima makambo ya kosukola maboko na mai seke ayebi kaza na agenda kashe na ye moto apesa biso raison te parce que kosukola maboko na mai bapesa mbelo bomba motu te ezali pacte oyo fo tokenda yango meme Israel ava bima na mobumu ya Pharaon nzambe ayebisaki bango bozwa pacte de sang bopakola na bandako nyonso ya Egypte mpo ngai liwa nalingi nakota mpona boma Pharaon na armée na ye bomoni oyo esalamaki eza lisolo ya lokuta te eloko nyonso esalamaka ezalaka na pacte na ngwa makila soki biso congolais tozosala pacte ya makila te tozosala pacte ya kosuka maboko te yango moni ti sikoyo tokolongola Kabila te mpo batraite bazobima alors so toke na voie ya pacte biso na Cape Town Afrique du Sud tozosala pacte bomona yango mpe na bamédia tozosala pacte na biso ya kosuka maboko biso nyonso na momo tokomi oyo tolingi tolibere mboka tosukola maboko oyo koboya pacte tiaki aza na biso te. Merci, je crois que Binonos Bolandi Baï Moto ndenge boya peseli et normalement pacte ya sang est très nécessaire et lokola ndenge utako lobawana que sokinet bo banga pacte ya sang que bo moni loa makilana ba osala na obisala sala alors toke na pacte ya sang puisque esprit ya nzambe reposera na mai et puis l'eau c'est la vie l'eau ndenge boye eza ko occuper 3/4 ya superficie ya monde et puis surface terrestre en moins qui par seulement 1/4 alors ndenge zana ezala blague te photo kene na pat pour na résultat final to moni ba traître bazo bima trop et olobini ni pour na bateau yo question mususu ezali bateau baza olobake transition sans kanambe bazo mema ba jendeng wa bakosala toujours population pendant que population azana besoin ya ko libérer pays. Il faut soulèvement populaire parce que le baraké armée mon côté et l'équipe et on dit détruire peuple oyo aza déjà na état ya soulèvement. Alors pour na yozo lobani ni pour na bateau baza okende to kende na ba dialogue to kende na accord sans transition sans kanambe. Omoni eza pasi double maître ministère des patriotes. C'est l'émission où ça qu'on fait veiller battre, va comprendre que moi que ça une occupation, en tout cas vraiment. Question est ça bien mon tuer ming pour nanga. Moi ni batu baso la kaka aux ala fanatique ya la politique. Politique est un jeu d'esprit, c'est un jeu de mandia. Parce que ce qu'on a dit bien, tant que makambo ya transition sans Kabila, ça veut dire quoi? Pays en occupation. Bino bobi que faut ça la transition sans Kabila. Ça veut dire alors que ba bengi transition zali ba accord au bozoyo kana majorité na opposition. Boyokani. Boyokani ni. Bino batu ya majorité bo bimisa 20. Biso batu opposition to bimisa 10. Otia na mesa na 10 ans boko bima batu oyo boko choisir bazala wana ça veut dire bokena ba accord ya transition botie Kabila te. Siko bande konanga vraiment vous avez peine en mailler les nains.
bino ka soka mutu moko politicien moko alobi kaka likambo moko boye bino tokomona bino bafanatiki na ye batemi kamba moko bosalis oyo babengaka na bible il faut kozala na esprit ya discernement professeur koki kobima mais soki oza na molimo ya discernement bando comprendre makambo nini oyo ezoleka na mboka bandeko na ngai congolais bosambela epai ya nzambe apesa bino sagesse kongo eza so na mposa bato ya mayele te bato nyonso mayele bakomi baburike basi ya kalache oyo azosaka na bango toza na problème ya sagesse sagesse ezali esprit de Dieu po comprendre eloko vraiment ndeko na kongo eza na problème occupation barwandais baoccupe kongo alors na kati ya transition sa kabila bino boboya rubeo boboya bisengimani il faut accepter bango po bino bolobi bokende na transition bolongoli kabila bino boboya Moïse Katumbi na transition wana boyebisanga transition ko bosala na banani o bino botelemi bozokanga Félix alobi toke na transition sa kabila bomotekesa distraction sikoyo yebisa ngai combattant résistance na telemi na fingi ba Rwandais ba oboma ba Congolais boye na boye transition salami ba Rwandais baza na kati ya transition sikoyo yebisa ngai komba ni yo bungi bo Rwandais aza na kati ya transition vous comprenez parce que komba ni yo obundi Rwandais aza na kati ya transition pour ezate ke opposition a imposer majorité ke tolingi oyo te tolingi oyo te poto matato kita jamais Kalache akoki kozwa un vrai congolais alekise liboso na mouvement na bango ba Rwandais abika soki vrai congolais aleki liboso na mouvement na bango ba Rwandais abalukila bango parce que yebisanga kobanda na armée police batu nyonso tango bolobi boke na transition bakosala même sélection officier militaire rwandais baza na kati ya transition yoko boya bango yebisa ngai politicien yo te mobi tenga na lingi na ngai Rubero te na lingi na ngai Bismarck te na lingi na ngai Songolo Pakala te po baba Rwanda yo kotemela bango te sa bakor o bobi ke boyokana bolongoli kabila mais boboyi bakor ba Rwanda te bolongoli kabila boboyi bakor ba Rwanda te peuple congolais to bandaki na article 64 o bino bolobaki na constitution ya mboka bino bato bandaka lisolo ya article 64 na 2017 bino moko bozongisa ngo na 2018 bino moko bozongisa ngo na 2017 tokokende nango ti 2017 tozokende na kosila oyo ti 2018 ti 2019 biso peuple congolais tokotena makana nga nalobaki yango te au moins teke bapoliticien bele babureki oleki na média olobi ke Kabila Kalache misuma vondo mwana ya makangu afa bata ndenga zana article 64 lobi peuple congolais atelema abunda pona mbuka na ye parce que article 64 o bino bolobaki ba politicien botiango wapi bobomengo na mandaku na bino bokomo beta makamba négociation ya bakor peuple congolais peuple diaspora biso ne tokosala ke bato wana ba comprendre na mboka na biso ke parce que belé na Congo na lelo Kabila ba Kalache ba koma na système ya kokata ba courant ba ola na information te biso na bino tozali éveiller information libanda ya mboka ezali na accord moko te ba Rwandais ba ko respecter na mboka na biso ke tolongola ba Rwandais kolongola biso ba Rwandais il faut to ke na ba na système oyo to salaka à l'époque tangu ya muse tokangi ba Rwandais na maboko to bomi bango to beti bango nde to solution kisa na article moko te bokoyebisa biso kolongola Kabila toke na toke na bango na bino ya pamba bosala ba venture na bino ya tome chéri allez ozwi mukuwa olandi bango tiki koteremi boke na kinga kati bapesi bino mbonga boyebo bino toke na transition ya Kabila eloko ni bino bo déclarer mboka ni bino bo déclarer prolongation match sila ate c'est comme quand moi tenga sila ote faut créer prolongation moko so moi tenga bino ka bo créer ba prolongation bo aussi ça peut match to bundi quand tu jaune papa quand tu et du nibiso to quoi toujours prolongation moka bimaka na Lubumbashi wana azali représenter ba minéraux nyonso ya moya ya Kabila ya Kalache ya Kagame na Rwanda abimaki na loko moko oh tozo sala troisième penalty papa azui jeune bato ya Katanga baboué na prison toujours bavanti peuple congolais peuple zaïrois to telema to parler langage moko
Kabila Kalachin mwana makangu afin bata akokene na soulèvement populaire tobeta masolo sute ke situ batu ba kufa situ kufi tobeta masolo sute batu komika na langage ote moyen batu batela maizate po batu si ba kufi lelo génération à génération na Kasai wana basili bana batikali ba orphelin siko to banga suto kufa nini to banga to kufa nini na yebite so bato kasaka to no kufa non eloko nyonso na vie sans sacrifice ko réciter loko asi to kufa ki peuple sa telemi azobanga suli wate biso diaspora to tia peuple congolais poids peuple zaïrois poids na de façon que Kabila Kalachin abima na mboka na biso poto récit to boyi makambo ya bakor boye la biso opposant congolais boye la biso masolo ya o photo qui est na transition toza na posa transition na Kabila te toza pe na posa transition na mboka na biso te soki yo opposant omoni ke olingino makambo ya ba transition na Kabila lebise biso vérité ke oza na posa Kabila za na Congo po yo kenda na kinga kati ozo mbongo muto aza na posa ya Congo akobeta masolo ya transition te tous allez veiller. Merci. La fois passée dans la vidéo auto salagi bayi moto on a presque dernière question presque à part toi toucher dossier auto toucher monsieur et la fois passée le bayi souleva que le moment mais balanda qui vraiment na qui na bokebité pour ces Congolais comprendre un peu en retard oloba qui loko to banda ko bundisa mindele et total envoyé puisque bango babisa biso que non bazali balandaka bamarambo ya ba décider alors décideur na bango mo auti kuna décideur na bango Donald Trump atindi envoyé nae ambassadrice nae wana esoki Nikki Haley aye koloba que non en tout cas l'élection comme en 2018 oh yo olobaka bamarambo wana que to banda ko chasser ba mindele to atakaka bango na Congo moi so il langage wana bana kin ba comprendre que loko wana nde to bongoli bamarambo belé yo moni ndengeni omoni l'émission Les Patriotes batebele bakolo bazaki ba fanatique ba leader politique lelo na moni batebele ba comprendre langage moni biso to lobaka pour tozalaka jaloux batu te comprendre double maître to va en Afrique d'ici tozalaka bien to boti ba na ba Afrique d'ici comprendre ce qui peut poto anytime to beta tout na poto to kozonga mais le problème c'est que il faut tozana mawa ya peuple na biso to kufa na Congo to yebisa ye lilobani to ko yebisa ye ngane na zo sana nga mission awa et si na meli déjeuner na nga ya lourd na meli déjeuner na nga ya lourd mutuka la nga vandi kuna na coin yo mutuka ne vandi kuna na coin mais na ye na média en pendant ça ba aventure te nzamba lobe c'est quand on s'appelle biso to tia makolo ça veut dire toza béni alors lelo oyo nga na betaki c'était il faut pour agresser mindele bato ba comprendre que message na nga te na pesaki bino ba exemple ya komona na ba pays nyonso ya Afrique oyo ba agresser mindele bazo ba résultat ya bien mindele kala tanga bakoko na biso bande komona bakoti na nzamba bakati mitio ba papa na biso bakoko na biso tanga bakobima nango na banzela wana ba papa na biso bakokota na nzamba na suite abodi ka mindele nde bakati mitu na bango yango bo comprendre les jours oyo batu akaneshe babetaka porte-parole ya Amérique na pied d'avion basala kalacheni bata monesco bakufi kuna na este kuna basali bangoni bo comprendre que nyonso oyo batu ya Kalachin baza ko agresser batu ya kuve batu ya Amérique baolo bate pour ani baza na intérêt pour baza na intérêt alors biso tant to lobike nyoka mitu misato il faut ko kata mutu na ye pour mukile za la faible bomoni envoyé à Donald Trump akiti na Congo pour na koloba n'importe quoi mutawuti mboka mususu ay ko décider na mboka na yo po bakunda mitone biso na mama malobi ke élection 2018 bango ba pese sous Kabila Kalachin inane oyo bango batela intérêt na bango na Amérique siko peuple congolais pour raisonner pour réfléchir ce qui moi ça n'entend kitaki na Congo to kataki ata machete na kingo obi message ni ngeza so to kataki ta moi ça na kingo ata loboko
obi message nini ba négociation nini ngé ça mon poto pour la libérer mboka na biso yango to tous allez veiller réunion tout ça na Rome papa sali réunion na Rome na basango na ye abisi bango clair Kabila fa vanda pour papa zota la terrain na ye na famille na ye basoli na basango musu babisi ngai vous autorisez Ngwanda belela Congolais ne sont pas na masina za na njili na bandal baba ndoko tumana na l'église catholique faut que tumba Notre-Dame ezali siège ba décider biso zo mona ka basango balata ka bazamba na milai wana bakendaka te ba réunion ba décider ka minene o baso se dit Kalachin to ba tumba Notre-Dame tout tumba église Saint-Pierre tout tumba église nyonso catholique on est allé opération liboso pour tout ça là tumba église catholique to tumbi ba station essence donc to zo ba so manduki to ke grand hôtel eza abiso to lobite ke peuple congolais pillé congolais to bi peuple congolais pillé mundele mboka eza abiso bako sabino te ke mboka wana et que tonga masuti te ko tonga ma to bi te ke to na répéter bien ko pillé congolais te to me baranki na biso te ke on na congolais te ne salama ka la tanga afidèle ke na zi minuki na ke na bomi congolais te zwa munduki wana bosanga na congolais boyoka na te boke ne ko boma mindele na lo bibie ke mindele il faut ko boma mindele ce qui peuple congolais to comprendre to boma mindele na capitale na biso na province nyonso Équateur na province nyonso ya Kasai na province bandeko oso comprendre te ke ba under age bana ba une année 2 à 3 ans na Kasai ba tumoli libulu ba kotisi bango ba so sipika mabele soda MONUSCO azali backup ya ko ne ba soda ya gouvernement ba zo bomba peuple congolais. Est-ce que yebisanga soda MONUSCO ni da kende ko sala rapport ke ba bimisi rapport na bango ke ba soda ya Congo ba bomi bato na Kasai. Est-ce que boyoka kali solo bo comprendre que sika nyonso MONUSCO azuzala ezo sala ka ba dégâts yebisanga esika ni ba stage ba bike makamba Congo esila po bato bakufi mingi esila bongo te. Il faut to agresser mindele ka nena lobaki bandeko na ngai peuple congolais to agresser mindele tant na lo ko agresser mindele po biso awa en Afrique ici double maître yebi to betaki ambassadeur ya France awa to bete mabe ye to kene ko beta bonetso botana bililia to kene ko attaquer ambassadeur des États-Unis to saki to bomba bango na mboka na biso to attaquer bango ambassadeur des États-Unis d'Amérique au moins na gindeng le 19 décembre to attaquer ambassadeur ya Belgique to bete ya ba beta biso masasi soko soki biso to za na mboka ya bapaya to zo sala eloko wana. Pourquoi pas biso diaspora to pesa morale autorité pouvoir to pesa na maboko ya peuple congolais ba agresser mindele. Pourquoi to so bomela bango évangile wana? Pourquoi to so bomela bango l'évangile ya ba négociation à lokuta sinon ta bato bazo kufa. Tout ça déjà fatigué na ndenge bato bakufa na mboka la biso. Bato bazo bomba biso sa mindele. Peuple congolais na bandali eloko oyo. Muko to ko bomba mindele to tumbi l'église catholique. Toza réponse ya malamu pour na mboka na biso. Sinon ta biso tolingi tozo take Kabila ndele koto aso pese minduki toyeba te to sangisa mitumbe ebele mbala moko. Ok na plan tozo ke nango oya soulèvement populaire to kena part to sukali ba maboko to sali part na biso pour na mboka na biso Congo to ke isiko ba biso tu ba to salaki part ça veut dire to ça na secret. Tout ce qu'on sait que ça va mourir na biso pour battre libérer Congo sa diaspora double maître. Na sala ki dabandoko tambo na milliardaire moko ya Nigeria azo ngana ti bodyguard na e. Obi mutana yebisanga ba bombo mona rezaka na bakuna ba boko arabe wana esa mindele te. Na bando ke ba réunion ba Nigeria awa nene. Na zo mona ba boss wana ba osala ba collecte ya ba mbongo. Na tuni boss ba collecte ya mbongo bo sala rezaka ni na bilanga te na ko yebisa yo.
na tunye lisusu abinanga oyo eza basecret na biso tosangisaka mboko mpona koyidaka gouvernement na biso mpona kotelemelaka sika bamindele bazwa koyibaka babien na biso ozo comprendre eloko wana mpona ni Nigeria bakomana bapwana mpo banigeria bavanda basala baparte nazomona basali baparte basuka maboko basali bango basali baparte de sang po biso bakongolais tomonaka kaka ko toyebi nzambe so osali parte de César lisumu toke na parte ya mai basala baparte lelo Nigeria ozomona Boko Haram babimi kuna yebisaka na aza nsima Boko Haram ndele nini ndele moko te ndele moko te pepe congolais totelema to agressé l'église catholique to agressé bacorps nyonso oyo opposition toyela biso c'est ça comprendre ngai naloba mot de la fin nayebi ke double maître bililisi ekimi mingi alors vraiment colonel Hippopotam yo dombo colonel Litaire na France BBC colonel Dejo en tout cas yo dombo kulutu nanga babe Masombo en tout cas bino ba mama konga na bosanaka mama nanga zaka mingi na dombo seng nanga nani tala mo kombo kiminga en tout cas nazo senga penda bino oza ba leader na France vient na ngai ya tuke na sepela ki na message na yo bino oza ba leader na Belgique bozala ensemble biso pe awa to sala mouvement na biso zali freedom fighter tozo sangisa ba mbongo la biso pona ko kotake Kabila tozo na ba papi suka ba katakata ba pichungweni ba ngubumbangu tozali ebele alors ba Christian Masita Mapuya ba double maître Jérôme bon maître Kito toza mo ebele tosala mo force moko freedom fighter tozo sala déjà ba collecte ya mbongo na biso pona ko soutenir ba étudiants pona ko somba ba machette pona ko attaquer Kabila o pe na sengi na bino yo balanga suka ya ngwana un simple serviteur na bino dadi ba imoto tosala ba collecte wana et ko aider biso pona Congo ya lobby ingeta courage na peuple congolais victoire eza na maboko na biso ane oyo toza na posa toke na soma bandako na mboka na biso to benga na banguna bakende ingeta wana ezalaki bai moto boyoki bai moto ye moko na nsima caméra maître Jérôme elaxi Eliezer aza Eliezer aza traître bino mo bolandaki yango alors ekomi prochainement et moto aza reconnaître te que pays sous occupation zomona infiltration en tout cas maratro pour Eliezer et maratro Eliezer aza traître akimisi butu des minutes eza vraiment aussi là okoloba momoro mais est-ce que bande kona ngai bozala veiller premier voyage Eliezer voyageaki na mwasi ya Kalachin Olive Lembene bakendaki mbandaka na basele yo na bador na sololaki na chef coutumier moko aza na mbandaka ayebisanga avant que journaliste mo bozo kumisa yaki awa aza kosala propagande ya Kalachin ase bandeko na ngai tokozala banyama po tozala together na Eliezer azali kolabo toza na posa na ete atika biso asala makambo tata lopangu oyo eza na kinga